Bandeko balandi ya Jekrapo Kimbangu TV mbote na bino bisika biso bozwami. Bokolanda émission na bino les plans de Dieu et ses œuvres o esika toko kundolaka bonzambe ya papa Simon Kimbangu pe monene boye. Mokolo mwalelo to yambi papa na biso ye akotalisa biso lolenge nini ye akotaki na kati ya yamba ya papa Simon Kimbangu. Papa mbote na yo. Mbote maman journaliste. Bonne santé. Oui, na bokasi ya nkolo. Nzamba zo bomba biso toza malamu. Merci beaucoup papa. Okoyebisa biso kombo na yo po bandeko bazali kolanda biso bayeba kombo na yo. Bayeba pe ozali kimbangiste to oza non kimbangiste. Merci beaucoup. Kombo na ngai eza Félicien Minzengo. Nazalaki kimbangiste te, mais nayaki kokoma kimbangiste na volonté divine. Oyo nkolo asalelaki ngai nde nayaki kokoma kimbangiste. Merci beaucoup papa Félicien Minzengo. Ozalaki kimbangiste te, oyo nzamba salaki katikati na yo yango esalaki yo okoma kimbangiste. Papa Feli, yebisa biso nini oyo nzambe asalaki katikati na yo oye tindaki yo mokolo malelo papa Feli Minzengo akoma kimbangiste. Merci beaucoup. Ndenge totangaka na ba école catholique. Ngai nazalaki catholique, nazalaki séminariste. Tobandaki ko beta foot, nazalaki un grand joueur ya foot. Un bon jour to beta match d'inter. Nde nazwaka coup au sauvage na ngai oyo epanzanaka nyonso ba transporter ngai de Bandundu ti na Kinshasa na koti na hôpital général de référence na mama yemo ba médecin ba bundana ki kopesa nga traitement esimbaki te basango bazui ba disposition ya kozwa ngai komemanga na Afrique du Sud pour na kende kozwa ba soin moko approprié. Basali ba démarche les jours basi saki ba démarche etikali journée moko esengalaki mutuka eya ezwanga ketika nga na aéroport na voyager et puis ba pesa nga médecin akosala suivi na avion tui na okoma na Afrique du Sud. Na butu vers ba 22h na monaki apparition ya lumière moko na chambre nazalaki parce que nazalaki na chambre moko privée. Nde na moni papa moko abimeli ngai na kati ya chambre. Abandi ko interroger ngai. Alobi esko oyebi nga? Alobi te nayebi yo te. A insister. Alobi tala nga malamu. Esko oyebi te ata photo ata même mutu abetela onano lisolo na ngai te. Alobi non non non. Troisième parole na ye tango asali insistance. Na ye ko se souvenir parce que nazaki na ba grand frère mibale babandaki ko sambela déjà na église kimbangiste. Na se souvenir que nous avons une photo moko ezaki na mur ya ndako ya grand frère ezaki na photo moko tata azalaki na photo na bokokani na bakoma Simon Kimbangu. Alors bien soko yoka Simon Kimbangu ezali ngai. Bisoki omoni présence na ngai na ye ko intervenir parce que moyo kende kozwa ba soin ailleurs ezati. Yo zana nzambe na yo. C'est pourquoi naye ngai nazo silisa pasi yo zanango. Abandi ko simba ngai asimbinga. To solo la kana ye une affaire ya plus de 40 ou 30 minutes comme ça. Ezala makamusus to solo la eza ya privé ya ngai moko. Moyena lobango na miso abatu ezati. Après yebisi ngai ke pasi na yo esili. Lelo kaka na butu ya lelo ozobima na hôpital. Na fana na hôpital na bimi na couloir ba médecin de garde bango nyonso ba kimma ba koka ko supporter ngate balobi ah o biso to moni eza fantôme eza muntu te na yebisi bango ke non bozonga eza ngai tango ba yoko zonga même les cousins wazalaki garde nanga akimaka lelo cousin aza militaire aza soldat aza na bandaka ba yeko zonga na yebisi bango non ngana sina biki déjà na moni tata moko ayeko bikisa ngai
tata wana nayebi ye te mais subitement namoni akoteli nga na chambre tala makambo asali ngai tata na kombo na ye Simon Kimbangu. Alors bakamwaki bango nyonso tofandi ti babani badeba bake réunion basilisi réunion bayoki Motorola ezalaki na salle d'urgence. Médecin ou azalaki chargé de garde akei azwi Motorola yambi boye médecin directeur abengi alobi nomoni tata moko aye pa na nga aye ko réclamer malade wana o alingi ko voyager en Afrique du Sud baza na posa na ye abima na hôpital asi afuti déjà ba droit na ye nyonso bino kuna bo libérer ye kaka akende. Après cela, bah quand tu réunion, le médecin directeur a lobby te libérer, il faut te libérer. Bah y a qui ça là effort, bah libérer ngai. Le temps bango bazo sala moi bah démarche wana. Mutuka moko et y a qui voiture, ezala qui ya couleur rouge. Et y est telemi le bosso ya hôpital. Bah lobby non. Chauffeur a réclamé à lobby biso toye ko za mutuna biso aza awawa. Batindeli biso mutuka oyo toya kozwa ye tokende na ye na ndako babimisi nga nazwi biloko na nga tozwi nzela na cousin tokoti na kati ya mutuka tokendaka badirige biso ti na paroisse ya Njili. Tokoti na paroisse ya Njili tokutaki pasteur paroissial azalaka na Njili libanda aye koyamba biso alobi non namoni papa moko aye koyebisa nga ke mopaya moko azoya bazoya kotika ye na mutuka boyamba mopaya wana basaleli biso ti tomeli tolie na butu wana bapesi biso chambre tolali na tongo ndenge ezalaka na momesoni ya bakimbangiste basalaka culte matinal biso nyonso tokotaki na culte matinal ntango tobimi na culte matinal na liboso ya batu na sali au drapeau ngai nazwaki parole ya kopesa témoignage ya likambo nakutanaki na yango napesi témoignage na batu pasteur pe apesi témoignage ndenge amonaki papa yaki koyebisa ye keno mopaya moko azoya yamba yepesa ye place alala aza mwana ndako bayambaki biso comme ça se doit neti toza bapaya te bazwaki biso en considération lokola toza bana ndako bapesi biso esika tofandaki na nsima ya kofanda na baprès-midi tomonaki lisusu le même voiture ebimisaki biso na hôpital eye kozwa biso bamemi biso ti na centre d'accueil bayambaki biso na centre d'accueil tosololaki esengelaki tosolola na centre d'accueil na bakonzi oyo bazalaki na époque wana tosololi na bango na nsima bapesaki biso nzela ya kozonga nga nalobi en réalité ngai moye nazonga lisusu na catholique ezali te nazongaki na catholique nakendaki kosala remise et reprise ya babiloko oyo bapesaka biso avant soki osilisi séminaire eza na babiloko bapesaka biso na séminaire tokendaki tokutanaki na doyen ya faculté tosali remise na doyen parce que biloko wana bakontrolaka yango vraiment de très près ezala stylo ezala même grumete bapesaki yo eloko wana nyonso ezala carnet bapesaki yo efo kozongisa yango epai ya doyen alors tozongisa biloko nazongisi biloko wana nyonso epai ya doyen tosali remise et reprise doyen apriaki mpo na ngai mpo na kopesa ngai mot de circonstance ya au revoir aprie mpo na nga basali sacristie oyo basalaka mpo na mutu oyo aza libéré ntango bakontrole liste bamonike biloko ezalaki correct balobi nzambe asunga yo okende osala mosala na yo na kimia nyonso nde nalongwaki na église catholique natikalaki kimbangiste kino lelo nde nazokoba na église kimbangiste baréalité na église kimbangiste onga nakutani na yango eza ya ebele nzambe ndenge bible ezoloba ke
abosana ba eli na ye te soki oza eli ya nzambe ata okoti na saa mabele nzambe akolanda yo akende kundola yo toujours na même paramètre kaka na 1989 na voyagaki nakendaki na Angola na bandaki kosala etant que diamant fait un homme d'affaires nazosala epa mundele mais na 89 nayoki ke papa Diangenda kontima aye na Angola tokutanaki na papa Diangenda tosololaki na ye ayebisi nga nasepeli komona yo mais posa na ngai oya na nkamba na 99 kozanga te nga nazozela yo oya na nkamba tosololaki na papa Diangenda alobi bon papa nakoya na nkamba lokolo opesi nga promesse nakoya na nkamba totravayaki na mundele na nga na nsima ya kosala mosala wana mundele aye kovoyage mosala esili natikelaki a zéro nakokaki kosan sortir même kosomba ata lipa te nafandaki na ndako un beau jour nakoti na chambre nakia koprie na libondeli ya 10 heures ntango nasali libondeli nasilisi kobima na nga na chambre nayoki bana na libanda bato moko bazotuna bango manu Feli gesta wana papa Feli aza wapi alobi te papa Feli aza na chambre azolala alobi bobengela ngai ye baye kobenga nga ezalaki précisément na 97 na bimi na ye namoni papa moko afandi alobi naye koluka yo tosololaki na papa wana alobi ngai nauti na Kinlaza naye koluka yo nazozonga mpe na Kinlaza me bapesi ngai enveloppe oyo naye kotikela yo zwa enveloppe oyo okofungola yango après 3 jours na 10 heures nde okofungola enveloppe oyo ngai nazongi na nga na Kinlaza nabi te papa yo uti na Kinlaza me tofanda omela ata mai ya pamba alobi te naliaki na nga deja or Kinlaza longwa Luanda ti Kinlaza ekoki kozala même plus de 1800 km na papa wana abimi libanda nga mpe nabimi nga te nalanda ye napesa ata transport apamba afuta natikala komona ye donc 5 minutes après naluki ye na bafaçon nyonso natikala komona ye sikoyo papa na nga merci tolandi maemanso oyo osili koyebisa biso motuna na biso ezali boye papa na ntango oyo oyebisi biso ete ozalaki séminariste osalaki accident na niveau ya école obebisaki bayebi oesophage te esika tomelelaka mai esika nzela mai ekitelaka nyonso ezalaki ya kobeba ntango osalaki accident wana papa ezalaki na mbula nini nasalaki accident ezalaki na 1983 paroisse catholique nini je peux dire bato oyo bayebi epai na biso na Bandundu nazalaki na paroisse ya mission Kitenda wana na mboka Bandundu oui na Bandundu nde esika makambo manso wana bazali koyebisa biso nakutanaki na yango a partir ya paroisse ya Kitenda nde kolongwa na Bandundu baye kohospitalize yo awa na mboka Kinshasa papa Feli tolingi oyebisa biso papa wana ntango ayaki atikeli yo enveloppe alobi na yo ete enveloppe wana ifo kofongola yango 3 jours après et puis ofongola yango kaka na ngonga ya 10 heures nsima na yango ntango olandaki opesa ye transport omonaki ye lisusu te nini eyaki na nsima merci mama journaliste ntango nalandi papa wana namoni ye lisusu te nazongaki na ndako nakoti na chambre na prier nazwi enveloppe na tiango likolo ya moustiquaire 3e jour nazalaki mwa badistraction moko boye nabandaki kosala mwa misala ti 10 heures eye kobeta nayoki motema na nga
Et le beninga est le roman boy na voix na qui voix moko boy yebisi nga lobité. Oza na devoir moko boy enveloppe moko tiaki likola moustiquaire kende ko fongola ngo. Na kotaki na ndaku na prier esili na zo enveloppe na fongoli. Tant na fongoli enveloppe na moni billet d'avion. Wow. Oyo ezolongola ngai banda na Luanda na ya Kinshasa. Na tangaki billet d'avion ezalaki na date o ba précisaki na kati ya billet o ngai na kolonga Luanda pona ya Kinshasa. Na zelaki eleki 3 jours après ko bomba enveloppe wana ezalaki un certain vendredi na kotaki na ndako nazo prier nde na yoki na libanda lisusu bazotuna bana lobi oh manu Felice sound na bimi na komona mindele misatu baye na voiture na bango ya rouge ba mindela na bayebisi nga balobi toye koluka yo est-ce que oyebi Mercedes oui na yebi aza patron na nga na bandaki kosalela alobi bon atindi biso to ya koluka yo tozala mwa mosala moko ifo kesalela biso est-ce que oza na babalance na bamateriel na yo nyonso osalelaka mosala tala alobi oui naza nango alobi bokota na ndako ozwa biloko wana tokende kosala biso mosala moko boye tala alobi maintenant nayebi bino te bien que cela na Angola basalaka enlèvement ya bato alobi non soki toenleve yo benga patron na yo nini appareil yango ebenga patron na yo bosola na ye na bengaki patron na nga lobi na nga mutu natindi bango baya koluka yo kende osala mosala oyo baye kozila yo nake kuna nakomaka epa na bango na 12 heures nasali priere babimisi 36 boîte ya diamant baboîte ya mido oyo ya minene bakitisi liboso na nga balobi salela biso spertige ya diamant oyo diamant na diamant ozotia yango na boîte na yango sala musala au même pendant 3 jours biso tokofuta ye na sala musala wana de 12 heures jusqu'à 22 heures juste na silisi yango nyonso baminene balobi non papa tomoni musala ozosala neti oza yo moko te bozalaki même plus de 5 personnes bakota na ndako bapesanga bakado esengeli bapesanga batuni ngai musala osali oyo tocomprendre te même biso toza bamindele toza na baloupe ya minene tokoki kosala mosala oyo te. Qu'est-ce qui t'a poussé de faire ce travail pendant moins de 72 heures biso topesaki alobi non eza mosala mpo nga nayekoli nayebi yango c'est pourquoi nasali yango na temps oyo ezaki epermettre nasala yango alobi te oza yo moko te oza na bato ozosala na bango mosala wana abendi tiroir abimisi 7,500 $. Apesi nga comme cadeau alobi zwa prime na mosala osali pesa biso facture na mosala osali yebisi bango no bokopesa nga 7,500 $. Alobi te eza moke biso tozopesa yo 8,000 bazwi 8,000 $. Bapesi nga bazwi bakado wana nyonso batiango na kati ya mutuka bazwi 4 soldats bapesi bango motorola balobi soki okomi obengi biso confirme ke okomi bamemi nga ntina ndako ntango baye kokomisa nga na ndako nazwi $100 napesi na basoda wana balobi oza moto ya liboso osala eloko oyo tosala yango na comptoir mais nani tomona moto asala biso eloko oyo te nzambe apambola yo bazongaki nga mpe natikalaki na nsima ntango mikolo na ngai ekokaki ya kovoyage nazwi nzela nabandi kobongisa biloko subitement namoni voiture ekokota na lopango balobi yo nde représentant ya église Kimbangisi biso toye kozwa yo avion eza déjà prêt ezokende Kinshasa yaka tokende nakotisi biloko nazwi mbongo natikeli bana batikalaki na lopango nazwi nzela nde nayaki Kinshasa nakomi na Kinshasa nake na centre d'accueil mutuka eyaki kozwa nga na aéroport eutaki na centre d'accueil ezalaki na couleur rouge ezwi ngai memi nga te na centre d'accueil na mata na mutuka ya mibeko bolingo misala ezokende kamba
ezalaki bazo préparer arrivé à secrétaire écuménique autaki Amérique. Il faut bayamba ye na nkamba. Na ngai nazomata na mutuka nakei nakomi na kamba. Mutu ayambaka ngai eza papa Mfuma Mbanza. Ayambi ngai tosololi na ye. Voilà. Oyo ngai namonaki na vie na ngai. Bon, bato bazosala tembe mpona Simon Kimbangu. Nayebi te parce que mutu na mutu ndenge nautaki koloba. Il y a des élus de Dieu. Bao Nzambe aponi penza ayebi ke oyo aza ya ngai. Voilà maman journaliste oyo esengelaki nakoka koexplike na mokuse yango wana. Matondo mingi papa Feli na bandi biso bae banso tolandi papa Feli na bokebi bonso. Kasi papa Feli motuna na ngai ya mwa mokuse elingaki kozala boye pai na yo tango kendeki Angola. Musala nino bandaki kosala na mboka Angola. Nazalaki diamant fer. Na bandaki kosomba diamant. Na bandaki pe koteka. Musala ya diamant yango bandaki kosala na Angola. Mais na kokamwa lelo tomoni papa Feli alati elamba baminganga. Oye kotalisa biso ndenge nini otiki musala ya diamant fer oye kosala na yo musala ya baminganga. Po balobi ke musala baminganga ezala na mbongo te musala ya diamant nde yango ezala na mbongo mingi. Ndenge nini osepeli kotika musala ya diamant okota na musala baminganga. Merci beaucoup maman journaliste. Musala ya kimunganga ezalaki lokola don spirituel na ngai. Nakoma kimunganga eza longue histoire. Natangaki nasalaki pédagogie générale. Mais à ma grande surprise na paroisse place na bandaki ko évoluer tango na komi kimbangiste. Ezalaki na ba diacre mine balotaki bandoto. Bamoni nga na komi munganga nazo soigner batu. Un bon jour na lali na butu baloti singa ba epsinga lobi zwa boîte ya matériel oyo. Boîte ya matériel otopesi yo nde musala obanda kosala. Na lamuki na butu natala na mutu ya mbeto na moni boîte ya ba pince. Oyo nazo salela musala ke munganga. Nde na yaki kotanga musala ke munganga na koti classe na tangeli yango nde na yeko silisa nde nazokoma kosala musala na ngai. Matondo mingi papa to sepeli makasi na bandi bandeko banso bazali kolanda biso na Jekapo Kimbangu TV to landi papa ndenge nini alongwe na musala ya diamant fer akomi munganga. Donc ye penza papa Simon Kimbangu alobaki akotika ete azali ko accompagner ye partout na misala na ye azui boîte ya ba pince ba ciseaux ba biloko nyonso basala ki misala kimunganga apesi na maboko ya papa Félicien yango na tomoni papa Félicien kolongwa diamant fer esika mbongo ezala kebele atiki papa Simon Kimbangu alobi na ye yo musala na yo nga na poneli yo ezali musala ya kobikisa milimo ya batu pamba te baminganga misala na bango ezalaka wana Nzambe azali po asalisa na molimo me baminganga bakosalisaka na mosuni. En tout cas papa Feli totondi yo botondi kasi tolingi toyeba na mokolo mwa lelo ozali ko évoluer na paroisse kimbangiste nini to na commune nini na section nini. Merci beaucoup. Nga naza na commune ya Ngaliema. Nazali na paroisse ya Malweka na Kimbara place nazali. Matondo nini oza na mouvement nini to na groupe nini? Non naza diacre na kati ya église. Oyembaka na mouvement mon côté. Naza mwana jeteki. Merci jeteki o elingi koloba groupe théâtral Kimbangiste. Matondo mingi bandeko balandi ya Jekapo Kimbangu TV to landi na bokebi bonso témoignage ya papa na biso na bandi papa ezali mbala liboso te mbala ya sima lisusu okotalisa biso to koyebisa biso yebisa pe baninga bazali pembeni po bakwa koyeba monene pe bonzambe ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa matondi mingi na bandi tosilisi pona mokolo mwa lelo kasi to bandi okoki kozanga liloba ya suka te pe okopesa ta bato mibale to misatu mbote
bazali kolanda yo na Je Crapaud Kimbangu. Merci beaucoup maman journaliste. Ya yambo nanu na pesi nanu ma lukumu ebele matondi ebele epai ya yemei papa SKK oyo azosala ke tolala mpe tolamuka oyo azomonisa biso pole oyo azopesa biso sagesse wana mpe intelligence wana. Nazangi mpe kopesa pasteur communal na ngai te papa pasteur Kambutu na paroisse ya Delvaux. Napesi mpe balandi na ngai nyonso oyo bazalaka pembeni na ngai mbote ebele moya kotanga bino bakombo eza te mpo boza ebele. Merci beaucoup. Napesi mpe libota na ngai mbote madame na ngai bana na ngai madame Patience Lumbu na kombo ya nkolo tata mwana mpe molimo santu nde nasuki wana. Matondi mingi bandeko balandi na kolanda maloba ya papa Feli tokomi na suka ya émission na biso pe tozangi kopesa mbote te na papa Lik Lukombo topesi yo mbote mama Beatrice Lukwikulu esiko ozali mbote na yo papa Amigo Masampu esiko ozali mbote na yo papa Nzungu Lusimbamo esiko ozali mbote na yo pe mama Beyanga esiko ozali mbote na yo na famille Mfuta nyonso tobosani bino te topesi bino mbote balandi banso bakolandaka Je Crapaud Kimbangu bisika binso bozali na mokili mobimba biso bandeko na bino topesi bino mbote tolingi bino mingi soki bolandaki biso na bokebi bonso na nzela ya kamera tozalaki bongo na papa Grace Kaiser na assistance ya papa Papi Swana bongo na elobeli ngawa bino mama Susan Kembi. Émission oyo ebongisami pe lambami kaka na yemweko papa coordonne biso papa Grace Kaiser botikala malamu bisika biso bozwami bye.